Shalom, shalom, banana nzambe. Naye lisusu liboso na baikon na bino, en tout cas bo permettre ngai na kota lisusu na bandako na bino, na ba vi na bino. Ezaka apona meme na bino lisusu li loba na nzambe. Oyo ezali deuxième partie ya mokanda ya Luka to Luc. Première partie to sala ki yango déjà. Et bandi na chapitre liboso peti na 8e chapitre. Awa tokoba na 9e chapitre pe tokotala epai nini ekosuke la biso po tosa la deuxième partie na biso. Loku mwezon a epa na kole sumasiya, mobateli, mosungiabana, topambolie tokumisie na nyonso, tikate azala lisusu nzambe na nyonso na ntango yo. Alongo la nyonso ekoya la derangeon. Na réalisation ya audio oyo abate la biso asunga pende komoko na moko oyo akoyeba koyoka audio oyo lisusu et apporter encore plus na bomoi na ye to sengi bongo merci na nyonso na kombo na bino basatu abule papa mwana pe mosungi molimo santo alléluia. Alors bien aimé, tobandi kokoba lisusu na deuxième partie na biso ya mokanda ya Luc. Na yebike ekopesa yo susu makambo ya minene ya kitoko oyo okoyeba kodekouvrir na matangi oyo tokoyeba kosala sikoyo. Alléluia. Chapitre 9. Sous-titre: Yesu atindi bayekoli zomi na mibale. Mokanda yo ndeko na ngai okoki kotanga yango pe lisusu na mokanda ya Matthieu chapitre 10 verset 5 à 15 to pe mokanda ya Marc chapitre 6 verset 7 à 13. Yesu asangisi bayekoli zomi na mibale bongo apesi bango bokonzi ya kobenga na milimo mabe nyonso pe ya kobikisa bato ya maladi. Atindi bango boye: bokende kosakola ete Nzambe alingi kotia bokonzi na ye pe bo bikisa bato bazali na mpasi. Bomema eloko moko te mpo na mobembo, ezala nzete ya kotambola, liboke, bilei to pe mbongo. Pe moto moko te amema ba chemise mibale. Soki bayambi bino na ndako moko, bofanda kaka wanati tango bokolongwa na mboka yango. Bongo soki bato ya mboka moko baboyi koyamba bino, bolongwa kuna noki. Pona kolakisa bango ete basali mabe, bopupola makolo po bomema poussière ya mboka yango epai mosusu te. Bongo bayekoli bakei bazalaki kotambola na bamboka nyonso kosakola sango malamu pe kobiki sabato ya maladi bipai na bipai. Sous-titre: Hérode abangi pona Yesu. Na tango wana mokonzi Hérode ayoki makambo nyonso oyo ezalaki koleka. Mayele esiliye po bato mosusu bazalaki koloba: Yohane mobatisi asekwi. Bamosusu bazalaki koloba: ezali Eliya moto azongi. Pe bamosusu: moko na kati ya baprofete ya kala asekwi. Kasi Herode alobi: ngai na kataki Yohane mobatisi motu. Bongo moto oyo nazali koyoka na sango ezali nani? Yango wana Herode azalaki koluka komona Yesu. Sous-titre: Yesu aleisi bato 5000. Tope Yesu aleisi 5000 personnes. Passage yo okoki kozwa yango pe na Matthieu 14 verset 13 à 21, na Marc 6 verset 30 à 44, tope na mokanda ya Jean verset chapitre 6 verset 1 à 14. Bantoma bazongi balobeli Yesu makambo nyonso basalaki. Bongo ye akamati bango pe akei kaka na bango moko na mboka Besaida. Kasi awa bato bayoki bongo balandi ye, Yesu
ayambi bango alobeli bango sango ya bokonzi ya Nzambe pe abikisi bato oyo bazalaki na maladi. Tango pokwa ebandi kokoma, bayekoli zomi na mibale baye pene pene ya Yesu pe balobi na ye. Yebisa bato bakende na bamboka ya pembeni pe epai ya bato basala kabilanga po baluka bilei pe bisika ya kulala pamba te awa tozali na kati ya esobe. Kasi Yesu alobi na bango, bino moko bopesa bango biloko ya kulia. Bayekoli bazongisi, tozali kaka na mapa mitano na bambisi mibale. Olingito kende kosomba bilei po na bato oyo nyonso, pamba te bato bazalaki mibale pene pene. Tolobi boye, pamba te bato bazalaki mibali pene pene ya 5000 personnes. Yesu alobi na bayekoli na ye, bofandisa bato, botia na molongo moko moko bato tuku mitano to 50 personnes na molongo moko moko. Bayekoli basalise bongo pe bafandisi bato nyonso. Yesu akamati mapa mitano yango na bambisi mibale, atali na likolo apesi Nzambe merci. Akati kati mapa pe apesi yango na bayekoli na ye po bakabula na bato. Bato nyonso balei pe batondi. Bayekoli balokoti biteni oyo etikalaki, batondisi bitunga zomi na mibale. Sous-titre, Pierre a sakoli ete Yesu azali Mesia. Mokolo moko Yesu azalaki kosambela ye moko, bongo bayekoli na ye bayeko kuta ye. Ye atuni bango, bato balobaka ete ngai nazali nani? Bango bazongisi, bato mosusu balobaka ete ozali Yohane Mobatisi, ba mosusu Elia, pe ba mosusu balobaka ete ozali moko ya ba profeti ya kala oyo asekwi. Kasi Yesu atuni bango, bongo bino bokanisi ete nazali nani? Pierre azongisi, ozali Mesia oyo Nzambe atindeli biso. Yesu apekisi bango ete baloba yango na moto te. Sous-titre, Yesu ayebisi ndenge akokufa pe akosekwa. Passage oyo okoki kotanga yango na mokanda ya Matthieu chapitre 16 20 à 28 tope na Marc 8 30 kino na chapitre 9 ya Marc na premier verset na yango. Na sima Yesu alobi lisusu, mwana ya moto asengeli koyoka mpasi mingi. Bakoboya ye na bambuta muntu, na bakonzi ya banganga Nzambe pe na balakisi mibeko. Bakoboma ye kasi na mikolo misato akosekwa. Na sima alobi na bato nyonso, soki moto alingi kolanda ngai, atika kokanisa po na nzoto na ye moko, akumba kuluzu na ye mokolo na mokolo pe ala na ngai. Pamba te moto oyo alingi kobikisa bomoi na ye akobungisa yango, kasi moto oyo akobungisa bomoi na ye mpo na ngai akobikisa yango. Ata moto azwi bomengo nyonso ya mokili mobimba, eloko nini azwi soki ye moko abungi to akufi? Soki moto azali koyoka soni mpo na ngai pe mpo na maloba na ngai, mwana ya moto pe akoyoka soni mpo na ye tango akoya na lokumu na ye pe na lokumu ya tata na ya ba anje ya bosantu. Nalobi na bino ya solo, na kati na bino bato bozali awa, ba mosusu bazali liboso ete bakufa bakomona ndenge Nzambe akotia bokonzi na ye. Sous-titre, Nzambe alakisi lokumu ya Yesu. Mikolo soki mwambe sima ya maloba yango, Yesu akamati Pierre, Yohane pe Jacques, akei na bango likolo ya ngomba pona kosambela.
Awa, azalaki ko sambela elongi na ye e bongwani pe bilamba na ye e komi pembe penza. Na mbala moko, bamoni bato mibale pene pene ya Yesu, ezalaki Moïse na Elia. Bamonaki na lokumu ya likolo. Basalaki ko solola na ye po na ndenge akokende kokufa na Jérusalem. Pierre na baninga na ye bazalaki kolala pongi makasi. Awa balamuki bamoni lokumu ya Yesu pe ya bato oyo batelemaki pene pene na ye. Tango Moïse na Elia balingaki kotika Yesu, Pierre alobi na ye. Motei, lokola tozali awa ezali malamu. Tokotonga bandako misato ya kapo, moko po na yo, moko po na Moïse, pe moko po na Elia. Kasi, ayebaki te makambo azalaki koloba. Tango azalaki koloba boye, lipata moko eye ko zipa bango. Bongo ba yoki somo penza. Mongongo moko euti na lipata pe elobi, oyo azali mwana na ngai. Ngai moko moto na pona ye. Oyo kela ye. Awa mongongo esilisi koloba, ba yekoli ba moni kaka Yesu ye moko. Ba fanda ki kaka nye. Pe na mikolo wana, ba yebisaki na moto moko te makambo oyo ba monaki. Sous-titre Yesu abakisi mwana azalaki Yesu abakisi Jiji mwana azalaki na molimo mabe. Sima ya mokolo moko bakiti na ngomba pe bato ebele baye kokutana na Yesu. Na kati ya bato wana, moto moko abandi koganga. Motei na bondeli yo, otala mwana na ngai ya mobali. Nazali bobele na ye moko. Mbala na mbala, molimo moko ekangaka ye, bongo na mbala moko mwana akomaka koganga pe kobimisa fulu fulu na monoko. Molimo yango ekangaka ye pe eningisaka nzoto na ye makasi. Bongo enyoko la kayepe elinga kakotika ete. Na bonde la ki baye kolina yo, babenga la molimo wana kasi, bakoka kite. Yesu azongisi. Ah, bino, batu mabe, bo zanga bondimi. Na sengeli kofanda na bino pe koganga motema. Alobi boye. Yesu azongisi. Ah, bino bato mabe bozanga bondimi. Na sengeli kovanda na bino pe kokanga motema pona bino ti tango nini. Sima alobi na moto wana mema mwana na yo awa. Awa mwana akomi pene pene ya Yesu, molimo mabe yango ekweisi ye na mabele pe eningisi ye makasi. Kasi Yesu agangeli molimo mabe pe abikisi mwana, bongo azongisie na tata na ye. Bato nyonso bakamwe pona nguya monene ya Nzambe. Sous-titre Yesu ayebisi lisusu ndenge akokufa pe akosekwa. Awa bato nyonso bazalaki kaka kokamwa pona makambo oyo Yesu azalaki kosala, alobi na bayekoli na ye. Bo simba malamu makambo nazali kolubela bino sikoyo. Balingi koteka mwana ya moto epa ya bato. Kasi bango bazalaki koyeba tina ya maloba wana te. Mituna bango efungwamaki nanu te. Pe bazalaki kobanga kotuna Yesu po na maloba wana. Sous-titre na kati bayekoli nani aleki. Na kati ya bayekoli nani aleki. Mokolo moko bayekoli babandi kotia na tembe pona koyeba nani aleki baninga na kati na bango.
Kasi Yesu ayebaki makambo bango bazalaki kokanisa. Bongo akamati mwana moko ya muke atie ye pene pene na ye pe alobi na bango. Moto oyo akoyamba mwana oyo na kombo na ngai, ayambi ngai moko pe moto oyo ayambi ngai, ayambi moto oyo atindi ngai. Pamba te, oyo aleki moke na kati na bino, ye azali moto monene. Sous-titre Kozala lisanga na Yesu. Yohane alobi na Yesu, motei, tomona ki moto moko azala ki ko benga na milimo mabe na kombo na yo, pe to pesa ki ye, po ye azali moto na biso te. Tolobi boy. Yohane alobi na Yesu, motei, tomona ki moto moko azala ki ko benga na milimo mabe na kombo na yo, pe to pekisa ki ye, po ye azali moto na biso te. Kasi Yesu azongiseli ye. Bo pekisa ete, moto oyo azali monguna na bino te, azali moninga na bino. Sous-titre, bato ya mboka moko ya Samari baboyi koyamba Yesu. Etikalaki lisusu mikolo mingi te po ete Yesu atumbama na likolo. Akanaki na molende kokende na Yerusalem. Bongo atindi bato bakende koyebisa na mboka moko ya Samari ete azali koya pe babongisela ye makambo nyonso. Bango basali bongo kasi bato ya mboka wana baboyi koyamba Yesu po ye azalaki kokende na Jerusalem. Tango Jacques na Yohane bamoni boye balobi mokonzi. Olingi to kitisa kake po ezikisa bango, kasi Yesu abaluki pe apekisi bango, bongo bake na mboka mosusu. Sous-titre, baoyo balingi kolanda Yesu. Passage koyi kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu chapitre 8 verset 19 à 22. Tango bazalaki kokende, moto moko alobi na Yesu boye. Nakolanda yo epai nyonso okokende. Yesu azongiseli ye. Banyama ya zamba ezali na mabulu na yango, bandeke ezali na bazala na yango. Kasi mwana ya moto azali na esika ya kolala te. Alobi na moto mosusu, landa ngai. Kasi moto wana azongisi, mokonzi. Liboso pesa ngai nzela na kende kokunda tata na ngai. Yesu alobi na ye, tika bato bakufa bakunda na bango na bango. Kasi yo, kende kosakola ete Nzambe alingi kotia bokonzi na ye. Moto mosusu alobi, mokonzi na kolanda yo kasi liboso pesa ngai nzela na kende kopesa mbote ya suka na libota na ngai. Yesu alobi na ye, moto oyo asimbi kongo po na kosala elanga pe azali kaka kotala na sima. Akokite na kosala na bokonzi ya Nzambe. Chapitre 10. Sous-titre Yesu atindi bayekoli tuku sambo na mibale to 72 disciples to pe 72 disciples. Sima ya makambo wana nkolo, aponi lisusu bato tuku sambo na mibale to 72 disciples. Pe atindi bango mibale mibale na bavil pe bamboka nyoso ye moko alingaki kokende. Alobi na bango, bambuma ebele etondi na elanga, kasi bato ya kubuka yango bazali mingi te. Bobonde la kolo ya elanga atinda bato ya mosala po bamemela ye bambuma. Bokende, natindi bino lokola bana meme na kati ya bankoi. Bomema mbongo te, biloko te tope basapatu. Bolekisa ntango te na nzela po na kopesa bato mbote.
Tango boko kota na ndako moko bolo baliboso, boboto ezala na ndako oyo. Soki nkolo ya ndako yango azali moto ya boboto, akozwa bolamu mpo na mbote oyo bopesi ye. Soki bongo te akozwa eloko te, bofana na ndako wana, bolia pe bomela biloko bako pesa bino, pamba te, mosali asengeli kozwa lifuta na ye. Bokota bikotela te na bandako nyonso. Tango bokokota na mboka moko, soki bayambi bino, bolia bilei oyo bako pesa bino. Bobikisa bato ya maladi pe bolo baboye na bato ya mboka wana, Zambe alingi kotia bokonzi na ye epai na bino. Kasi tango bokokota na mboka moko, soki bayambi bino te, bobima na balabala pe bolo baboye. Ata poussière ya mboka na bino oyo ekangami na makolo na biso, to pupoli yango pona kotikela bino. Kasi boye ba ete Nzambe alingi kotia bokonzi na ye. Nalobi na bino, mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, etumbo ya mboka wana ekoleka oyo ya Sodome. Sous-titre, ba ville oyo eboyi kondimela Yesu. Mawana yo, vili ya Korazin, mawana yo, vili ya Besaida. Pambate, soki makamusi oyo na salaki epai na bino esalamaka na Tir pe Sidon, mbele bato ya kuna balingaki kolata basaki pe kopakola potopoto pona kolakisa ete babongoli mitema. Yango wana, mokolo Nzambe akosambisa bato. Etumbu na bino, ekoleka ya Tir na ya Sidon. Pe yo, Kafarnaum, okanisi ete okomata ti na likolo, te, okokita ti na mboka ya bato bakufa. Yesu alobi lisusu na bayekoli na ye. Moto oyo ayokeli bino, ayokeli ngai. Moto aboyi bino, aboyi ngai. Bongo moto aboyi ngai, aboyi moto oyo atindi ngai. Sous-titre, bayekoli bazongi. Bayekoli tuku sambo na mibale to 72 disciples, bayeko zonga pe bazalaki na esengo mingi, balobi, mokonzi, ata milimo mabe ezali kotosa biso pona kombo na yo. Yesu azongiseli bango. Namoni Satan alongwe na likolo, akwei na se lokola kake. Boyoka, na pesa kibino nguya ya kunyata banyoka na baskorpion pe, kosili samakasi nyoso ya munguna. Eloko mokote ekoki kosala bino mabe. Botika kosepela po molimo mabe ezali kotosa bino. Kasi, bose pelapo Nzambe asi akomi bakombo na bino na mokanda ya bato na ye na likolo. Sous-titre, Yesu azali na esengo. Kaka na tango wana, molimo mosantu ayokisi Yesu esengo mingi bongo alobi. Tata, kolo ya likolo na se. Na pesi yo merci po obumbi makamboyo na bato ya mayele, pe na bato ba yekola. Kasi olakisi yango na bato mpamba, ya solo tata, olingaki esale mabobele ndenge wana. Tata na ngai, apesi makambo nyonso na maboko na ngai. Moto moko te ayebi soki mwana azali nani, kaka tata moko, ye moko ayebi. Pe moto moko te ayebi soki tata azali nani, kaka mwana moto ayebi. Na ba oyo mwana alingi kolakisa bango tata. Bongo Yesu abaluki epai ya bayekoli na ye pe alobi kaka na bango. Esengo mingi na bino po bozali komona makambo oyo. Pamba te nalobi na bino ba profete mingi na bakonzi bazalaka na posa ya komona makambo oyo bino bozali komona. Kasi ba mona ki yango te.
bazalaka na posa ya koyoka makambo oyo bino bozali koyoka kasi bayoka ki yango te. Sous-titre Lisapo ya moto malamu ya Samarie. Molakisi mibeko moko ayepona komeka Yesu bongo atuni ye. Motei, nasala nini po nazwa bomoi ya seko. Yesu azongiseli ye. Bakoma nini na mibeko? Makambo nini otanga kakuna? Moto wana azongisi. Lingankolo nzambe na yo na motema moko, na bomoi na yo mobimba, na makasi nyonso pe na mayele nyonso. Peli susu, linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. Bongo Yesu alobina ye. Ozongisi malamu. Sala bongo pe okubika. Kasi mola kisi mibeko alingaki komilongisa. Atuni Yesu. Moninga na ngai nani? Bongo Yesu abandi kobetela ye lisapo oyo. Yesu alobi. Moto moko alongwaki na Jerusalem mpo na kokende na Jericho. Bamiyibi bakangiye, balongoliye, bilamba, babetiye pe batikiye lokola moto akufi. Sima ya mwa tango, nganga nzambe moko aye koleka na nzela yango. Awa amoniye, akatisi na mupanzi mosusu ya nzela. Mosali moko ya ndako ya nzambe moto ya libota ya Levi, asali sendenge moko. Akomi na esika wana, amoniye, akatisi na mupanzi mosusu ya nzela. Kasi, moto moko ya Samari, ayepe koleka na nzela wana, tango amoniye, ayokeliye mawa. Apusani pene pene na ye, bongo atye ye mafuta na vino na bapota pe, akangi yango. Nasima amatisye na mpunda na ye moko, amemiye na ndako bato ya mobembo balalaka pe kuna abandi kosalisa ye. Tongo etani abimisi mbongo mibale ya bibende apesi yango na kolo ya ndako pe alobi na ye. Salisa moto yo malamu. Soki obimisi mbongo mosusu pona kosalisa ye ngai moko na kofuta yango. Tango na koleka lisusu awa. Bongo Yesu atuni molakisi mbeko. Okanisi nini? Na kati ya bato misato wana, nani amilakisi muninga ya moto oyo ba miyibi ba betaki? Molakisi mibeko azongisi. Ezali moto oyo ayokelaki ye mawa. Bongo Yesu alobina ye kende yope sala bongo. Sous-titre Yesu akeye pa ya Marthe na Maria. Tango Yesu na bayekoli na ye bazalaki na nzela akoti na mboka moko. Kuna mwasi moko kombo na ye Marthe ayambi ye na ndako na ye. Ye azalaki na ndako na ye ya mwasi tolobi boye. Tango Yesu na bayekoli na ye bazalaki na nzela akoti na mboka moko. Kuna mwasi moko kombo na ye Marthe ayambiye na ndako na ye. Ye azalaki na ndeko na ye ya mwasi kombo na ye Maria. Bongo Maria akeyi kofanda pene pene ya makolo ya Yesu pe azalaki kaka koyoka ye. Nzoka nde Marthe azalaki komitungisa mingi na kolamba. Nambala moko aye pe alobi mokonzi. Ozali komona mabete ndenge ndeko na ngai atikeli ngai misala nyonso. Loba na ye asalisa ngai. Mokonzi azongiseli ye Marthe, Marthe. Ozali komitungisa pe komona pasi mpona makambo mingi. Kasi likambo moko kaka ezali na tina monene. Maria apodi likambo ya malamu pe bakobotola ye yango te. Chapitre 11. Sous-titre Matéya pona kosambela. Passage oyo ndeko okoki kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu chapitre 6 verset 9 à 13 tope
na Matthieu kaka okobi na yango na chapitre 7 verset 7 à 11. Mokolo moko Yesu azalaki kosambela. Tango asilisi bayekoli moko tolobi boyi. Mokolo moko Yesu azalaki kosambela. Tango asilisi moyekoli moko alobi na ye. Mokonzi, lakisa biso kosambela ndenge Yohane Mobatisi alakisaki bayekoli na ye. Yesu alobi na bango. Tango bozali kosambela bolobaka boye. Tata kombo na yo ezala na lokumu. Bokonzi na yo eya. Pesaka biso mokolo na mokolo bilei oyo ekoki. Limbisa masumu na biso. Po biso pe. Tulimbisi mabe nyonso basali biso. Pe kotika monguna ameka biso te. Yesu alobi na bango lisusu. Tozwa ndakisa ya moto moko oyo azali na moninga na ye. Bongo na midi ya butu akeiko senga ye. Moninga defisa ngai mapa misato. Pamba te moninga moko auti na mobembo ayelingai kasi nazali na eloko ya kopesa ete. Bongo moto oyo azali na kati ya ndako azongiseli ye. Tika ngai nye ndako esie kangami pe ngai na bana to sito lali. Na koki kotele mate po na koya kopesa yo mapa. Nalobi na bino, ata soki alingi kotele mate pe kopesa ye yango po azali moninga na ye, akotele makaka po na molende na ye pe, akopesa ye nyonso ye azali na yango po sa. Bongo ngai nalobi na bino, bosenga pe bokozwa, boluka pe bokomona. Bobeta porte, bongo bako fungole la bino. Pambate, moto nyonso oyo asengaka, azwaka. Moto nyonso oyo alukaka, amonaka. Pe moto nyonso oyo abetaka porte, bafungole la kaye. Tata, nani nakati na bino akokiko pesa nyoka na mwana na ye, soki asengi embisi. To akopesa ye skorpion soki asengi ye liki. Soki bino batu ya mabe, boyibi kopesa biloko ya malamu na bana na bino. Tembete, tata ya likolope akopesa molimo mosantu na ba oyo basengi ye. Bato mosusu bafundi Yesu ete azali na Grigri molimo mabe. Sous-titre. Mokolo moko Yesu azalaki kobengana molimo mabe oyo ekomisaki moto moko baba. Tango molimo mabe ebimi, baba wana abandi koloba. Bato bakamwe penza. Kasi bato mosusu balobi ezali Belzebul, mokonzi ya milimo mabe moto apesi ye nguya ya kobengana milimo mabe. Bato mosusu balingaki komeka ye bongo basengi ye asalela bango elembo moko oyo ekomonisa ete nguya na ye euti na Nzambe. Kasi Yesu ayebaki makanisi na bango bongo alobi na bango. Soki bato ya bokonzi moko bakabwani bango na bango, bokonzi na bango ekokufa pe bandako na bango ekobukana. Bongo soki Satan azali kobundisa bato na ye moko, ndenge nini bokonzi na ye ekoumela? Pamba te bino bolobi ete Belzebul moto apesi ngai nguya ya kobengana milimo mabe. Kasi soki ezali boye, nani moto apesaka bato na bino nguya ya kobengana yango? Bato na bino bango moko nde bazali kokweisa bino. Kasi ngai na bengalaka milimo mabe na nguya ya Nzambe. Elakisi ete bokonzi ya Nzambe esie yeli bino. Tango elombe azali na bibundeli pe azali kokengela ndako na ye, biloko na ye nyonso ebombami malamu. Kasi soki moto oyo alekie na makasi aye pe alongi ye
akoboto la ye bibundeli oyo azalaki kotiela motema, bongo akokabola biloko na ye nyonso. Moto oyo alandaka ngai te, azali koboya ngai, pe oyo asalisaka ngai te po na kosangisa bato, azali kopanza bango. Sous-titre tango molimo mabe ezongaka. Soki molimo mabe etiki nzoto ya moto, ekendeke kotelengana na esobe po na koluka esika ya kopema. Soki ezwi esika ya kopema te, emilobaka na kozongela moto oyo na tikaki. Ye azali lokola ndako na ngai. Kasi tango molimo ezongelaka moto yango, ekutaka ye akomi lokola ndako oyo bakombi pe babongisi malamu. Bongo ekendeke kozwa milimo sambo mosusu oyo eleki yango na mabe, pe yango nyonso eyaka nzela moko kofanda na nzoto ya moto wana. Boye suka na ye ekomaka mabe mingi koleka ya liboso. Sous-titre bisengo ya solo. Awa Yesu asilisi koloba boye, mwasi moko azalaki na kati ya bato wana alobi. Esengo mingi na mama oyo amemaki zemi na yo pe amelisaki yo mabele. Bongo Yesu azongisi. Hey, kasi esengo ekoleka mingi na bato oyo bayoka kamaloba ya Nzambe pe batosaka yango. Sous-titre Bayuda basengi elembo. Tango bato mingi baye kotonda na penepene ya Yesu, ye abandi koloba. Bato ya ntango oyo bazali bato mabe, bazali kosenga elembo, kasi Nzambe akolakisa bango kaka elembo moko, oyo ya Jonas. Pamba te, Jonas azalaki lokola elembo po na bato ya Ninive, ndenge moko pe mwana ya moto azali elembo po na bato ya ntango oyo. Mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, mokonzi mwasi ya mboka Saba akoya kofunda bato ya ntango oyo, po ye alongwaki mosika po na koya koyoka maloba ya mayele ya Salomo. Kasi oyo azalaki awa aleki Salomo. Mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, bato ya Ninive bakoya kofunda bino bato ya ntango oyo, po bango babongolaki mitema tango bayokaki mateya ya Jonas. Kasi oyo azali awa aleki Jonas. Sous-titre kotala malamu. Moto moko te apelisaka mwinda pe abombaka yango na sanduku to na se ya katini. Kasi batiaka yango likolo ya mesa po bato oyo bazali kokota na ndako bamona malamu. Miso na yo ezali lokola mwinda, yango moto emonisaka yo. Soki miso na yo ezali malamu, okomona polele penza, kasi soki ezali mabe, okozala na molili. Yango wana keba ete mwinda oyo ezali na motema na yo ekoma molili te. Boye soki ozali komona polele penza, pe soki molili moko te ezali na kati na yo, ezali lokola nde mwinda ya makasi engengisi yo. Sous-titre Bafarizien na balakisi mibeko bato ya lokuta. Passage yo koyo kotango na mokanda ya Matthieu chapitre 23 verset 1 à 36. Tope na mokanda ya Marc, Évangile ya Marc na chapitre 12 verset 38 à 40. Tango Yesu asilisi koloba, farize moko abengiye po akende kolia na ndako na ye. Yesu akoti pe afandi na mesa. Farize wana akamwe tango amoni ete Yesu asukolaki maboko te liboso ya kolia. Ndenge mibeko ezalaki kotinda. Bongo mokonzi alobi na ye. Bino ba farize bosukolaka libanda ya bakapo, ya bakopo pe ya basani.
kasi na kati ya mitema botonda na posa muyibi pe ya mbulu. Bino bozanga mayele, zambe moto asala biloko oyo emonanaka. Ezali yepete moto asala motema ya moto, kasi bopesa na bato bakelela biloko oyo ezali na bakopo pe na basani na bino. Boye biloko nyonso basalelaka ekokoma peto. Mawana bino ba farizien pamba te bolongelelaka nzambe eteni moko na kati ya biteni zomi ya mwa makasa ya solo kitoko pe ya bandunda nyonso ya mike mike. Kasi bobo sana kakosala bato bolamu pe kolinga zambe. Wana ezali makambo bosengeli kosala. Nzoka nde kobosa na pete oyo ya liboso. Mawana bino ba farizien, bolingaka bakiti ya liboso na ndako ya lisanga pe bolingaka bapesa bino ba mbote na bazando. Mawana bino pamba te bozali lokola bisika bakunda bato, kasi batia bilembo te. Bongo bato bazali kotambola likolo na yango po bayebi te. Molakisi mibeko moko alobi na ye, motei awa alobi boye, ozali pe kofinga biso? Yesu azongisi, mawana bino pe balakisi mibeko, botiaka mikumba ya kilo likolo ya bato. Kasi bino moko bolingaka kosimba yango ata na mosapite. Mawana bino, botongaka, tolobi boye, mawana bino botongaka ba monima ya kitoko pona ba profete oyo ba koko na bino ba bomaka. Na ndenge wana bozali komonisa ete bondimi makambo ya ba koko na bino, pamba te bango ba bomaka ba profete pe bino pe bozali kotongela bango ba simetie. Kasi nzambe na mayele na ye nyonso alobaka boye, na kotindela bango ba profete pe bantoma bako boma ba mosusu na kati na bango pe bako nyoko la ba mosusu. Yango wana, bato ya ntango yo bako zwa etumbu pona makila ya ba profeti nyonso oyo babumaka uta na ibandeli ya mokili. Kubanda Abel ti na Zakaria oyo babumaka na kati ya mesa bazikiselaka nzambe mabonza na ndako ya bosantu. Ya solo nalobi na bino, bato ya ntango yo bako zwa etumbu pona makila na bango. Mawana bino balakisi mibeko, pamba te bolongola fungola ya ndako yo bato bako kiko zwe la mayele. Bino moko bokoti te pe bozali kopekisa ba oyo balingi kokota. Tango Yesu alongwe na ndako wana, balakisi mibeko na ba farizien babandi kotungisa ye na kanda nyonso pe kotuna tuna ye makambo ya ndenge na ndenge. Bazalaki komeka ye po bakweisa ye soki alobi likambo moko ya mabe. Chapitre 12, sous-titre liyebisi po na bato ya lokuta. Passage okokota ngo mpe na Matthieu 10 verset 26 à 27. Nantango wana bato nkoto na nkoto baye kosangana, bongo ba mosusu bazalaki konyata makolo ya baninga. Yesu abandi koloba liboso ya baye kolina ye, bokeba na kisi ya mapa ya ba farizien, elingi koloba bokeba na lokuta na bango. Mokolo ezali makambo nyonso ebombama ekomona na polele, pe makambo ya sekele ekoyebana. Yango wana, nyonso oyo bolobaka na molili, bako yoka yango na moyi, pe nyonso oyo bolobaka na matoyi na kati ya ndako, bako sakola yango na balabala. Sous-titre, moto ba sengeli kobanga. Okoyi kotanga yango na Matthieu 10, 28 à 31. Baninga na ngai, nalobi na bino, bobanga batote, bango ba bomaka nzoto kasi
na sima ba kokaka kosala eloko te. Na kolakisa bino nani bosengeli kobanga. Bobanga kakaka nzambe pambate soki alongoli bomoi na yo moto. Na sima azali na bokonzi ya kobwaka ye na lifelo. Hey, na lobi na bino ezali yende moto bosengeli kobangaka. Bate kaka bandeke mitano ya mike na talo moke. Boyete? Kasi nzambe abosa na kamoko te na kati na yango. Po na bino ezali sebongo. Ata suki na bino nzambe asi atanga yango nyonso. Yango wana bobanga kate. Bino bozali na tina koleka ebele ya bandeke mike. Sous-titre Kondimato ko boya Yesu. Okoki kotanga na Matthieu 10, 32 à 33, 12, chapitre 12, verset 32, topé, chapitre 10 encore, verset 19 à 20. Nalobi na bino, moto nyonso oyo akondimangai na miso ya bato, mwana ya moto akondimaye na miso ya baanje lui ya nzambe. Kasi oyo ako wanga na ngai na miso ya bato, mwana ya moto pe ako wanga na ye na miso ya baanje lui ya nzambe. Moto nyonso oyo afingi mwana ya moto, ako kiko zwa bolimbisi. Kasi oyo acholi molimo mosanto, ako zwa bolimbisi te. Tango, bako mema bino mpo na kosambisa bino na bandako ya lisanga to epai ya bato minene pe batambusi ya mboka bobanga te mpo na makambo bokozongisa to ndenge nini bokoloba. Pamba te na ntango wana molimo mosantu akolakisa bino makambo bosengeli koloba. Sous-titre Lisapo ya moto ya mbongo azangi mayele. Moto moko na kati ya bato alobi na Yesu, motei, loba na ndenge, tolobi boy. Moto moko na kati ya bato alobi na Yesu, motei, loba na ndeko na ngai, apesa ngai oyo ya ngai ndambo ya biloko, tata atikela kibiso. Yesu azongiseli, moninga. Nani atenga izuzi po na kukata makambo na bino to kukabula biloko na bino. Bongo alobi na bango nyonso. Bokeba pe bozala na lokoso ya mbongo te. Pamba te, moto akoki kozwa bomoi ya solo te po na biloko oyo azali na yango. Ata soki azali na yango mingi. Bongo apesi bango ndakisa oyo. Moto moko ya mbongo azalaki na bilanga. Yango, ezalaki ko botela ye biloko mbingi ya malamu. Azalaki ko mituna. Nasala nini? Nazalina esikate po na ko bomba biloko nangai oyo nyonso. Bongo alobi. Nako salaboy. Nako boma bandako oyo na bombe laka biloko nangai pe na kotonga ya minene, boye na kotia ble na biloko nangai nyonso mosusu kuna. Sima na komiloba, nazali na biloko mingi pona bambula ebele. Na pema, na lia, na mela, pe na sepela. Kasi nzambe alobi na ye. Yo ozanga mayele, okokufa na butu ya lelo. Bongo biloko nyonso oyo, obombi ekotikala na nani? Yesu asukisi boye. Moto oyo ako ngolaka biloko pona ye moko asukaka ndenge wana azali na bomengo te na miso ya nzambe. Sous-titre kotia mitema na nzambe. Passage koyo kotango na mokanda pe ya Matthieu chapitre 6 verset 25 à 34. Na sima Yesu alobi na bayekoli na ye. Yango wana nalobi na bino. Bobi tungisaka te na komituna ka soki bokulia nini.
boko mela nini, tope soki boko lata nini. Pambate, bomoi eleki bilei, pe nzoto eleki bilamba. Bota la bandeke. Yango ekona kate, pe ekongola kabambuma na bilanga te. Ezali, na bandako te, tobisika ya kobombe la bilei. Ezali nzambe moto ale isaka yango. Bino boleki bandeke na tina. Ata, bumi tungisi boni, nani na kati na bino akoki ko batisa mokolo moko na bomoi na ye. Soki bokoki kutu te ko sala likamboyo ya moke. Pona nini bozali komitungisa la makambo mosusu. Bota la bafle, ndenge ekolaka na esobe. Yango esalaka te pe etonga kabilamba te. Kasi, nalobi na bino, ata Salomo, moto ya bomengo penza, alataki malamu te lokola bafleur wana. Bokanisa, matiti oyo ezali lelo na esobe. Lobi, bakoki kotumba yango na moto. Bongo soki nzambe alakisaki yango boye. Bongo soki nzambe alatisaka yango boye. Akoki kolatisa pe bino te. Ya solo, bondimi na bino ezali moke. Boye bino pe, bomi nyoko lakate pona kokanisa tango nyonso soki bokulia nini pe bokumela nini. Kaka ba oyo ba yebi nzambe te bato ba mitungisaka pona kuluka biloko wana nyonso. Kasi bino, tata na bino ayebi ete bozali na posa na yango. Bulukaka kaka kokoma bato ya bokonzi na ye. Bongo ye, akopesa bino biloko mususu. Bino pe bato bozali lokola mwa liboke ya ba meme na ngai. Botika kobanga pamba te tata na bino aponi bino po bokoma bato ya bokonzi na ye. Sous-titre, kobomba bomengo na likolo. Bote kabile kona bino pe bope sambongo na bato ba kelela. Boka mataba saki ya mbongo yo ekufa kate. Bobo misa bomengo na likolo po kuna ba miyibi ba kokiko ibate. Pe bampese ekokiko lia yango te. Pambate esika bomengo na bino ezali mitema na bino pe ezali kuna. Sous-titre, basali oyo ba kengelaka. Bozalaka na ekenge tango nyonso, pe bo batelaka ba mwinda na bino ekufate. Bozalaka lokola basali bazali kozela. Mokonzi na bango oyo akendeki na feti ya libala. Bazali na ekenge po bafuka ba fungolela ye ndako noki tango akozonga pe akobeta porte. Esengo mingi na basali oyo mokonzi na bango akoya kokuta bazali kokengela. Nalobi na bino ya solo. Ako fandisa bango na mesa, ako salisila bango feti pe ye moko akoya kotiela bango bilei. Soki azongi na midi ya bututo na sima, pe akuti bango bazali kokengela kaka, bako sepela mingi penza. Boka nisananu, soki nkolo ya ndako, ayebi ntango nini moibi akoya, akosala nyonso po babuka ndako na ete. Bino pe, bozalaka na ekenge tango nyonso, pambate, mwana ya moto, akoya na ngonga oyo bino boyebite. Sous-titre, mosali ya malamu pe mosali ya mabe. Passage yo, okoyi kotanga ngo pe na mokanda ya Matthieu, chapitre 24, verset 45 à 51. Bongo Pierre atuni, mokonzi, olobi boye po na biso kaka to po na bato nyonso. Mokonzi azongisi, bozala kalokola mosali ya malamu pe ya mayele. Oyo mokonzi atie kapita ya basali na ye, po apesa kabango bilei na ntango ekoki. Esengo mingi na mosali wana soki mokonzi azongi pe akutie azali kosala mosala.
nalobi na bino ya solo. Mokonzi wana akotia biloko na ye nyonso na maboko na ye. Nzoka nde soki mosali yango amilobi mokonzi na ngai azali koya nokite bongo soki abandi kobeta basali mosusu ya mibali na ya basi soki azali kolia komela pe kolangwa mokonzi na ye akozonga na mokolo mosali wana azali kozela ete pe na ngonga ayebi te. Akopesa ye tumbo ya somo, akotia ye na molongo ya bato batosaka Nzambe te. Mosali oyo ayebi makambo mokonzi na ye alingaka, kasi amipesaka te pona kosala yango, bakobeta ye fimbu mingi. Kasi mosali oyo ayebi te makambo mokonzi na ye alingaka pe, asali makambo oyo ekoki kopekisa ye, kobetisa ye fimbu, bakobeta ye fimbu mingi te. Moto oyo azwi mingi bako senga ye pe mingi. Moto oyo bapesi makambo minene bako senga ye pe makambo minene koleka. Sous-titre Boboto te kasi bitumba. Nayaki awa na mokili po natia moto na kati ya bato. Nazali na posa na mona yango ezali kopela. Na sengeli ko yoka pasi mingi. Yango ekozala lokola batismo bako pesa ngai pe. Nazali motema likoloti tango ekosalema. Bokanisi ete na ili bato boboto. Te? Na lobi na bino na yepo na kokabola bato. Banda lelo libota moko ya bato mitano eko kabwana. Epai mosusu bato misato, epai mosusu bato mibale. Batata bako inana na bana na bango ya mibali. Bamama bako inana na bana na bango ya basi. Babokilo ya basi bako inana na basi ya bana na bango. Sous-titre Kolimbola Bilembo. Rekota yango na Matthieu 16, verset 2 à 3. Yesu alobaki lisusu na bato. Soki bomoni lipata ebimi na epai moye lalaka. Kaka na tango wana bolobi mbula ekonoka. Pe yango esalamaka. Pe soki bomoni mopepe ezali kouta na epai ya se bolobi lelo moye ekozala makasi penza. Pe yango esalemaka. Bato ya lokuta. Boyebi kolimbola makambo bomonaka na likolo pe na se. Bongo pona nini bokokaka te kolimbola makambo ezali koleka na ntango oyo. Haleluya. Sous-titre Koyokana na banguna. Pona nini bino moko boko kaka koyeba te makambo oyo bosengeli kosala. Soki moto afundi yo pe bozali kokende na ye na tribunal, sala makasi po boyoka na tango bozali nano na nzela. Soki te moto yango akomema yo liboso ya zuzi, bongo zuzi akopesa yo na maboko ya basoda po babwaka yo na boloko. Nalobi na yo, okobima na boloko te ti tango okufuta nyongo nyonso. Chapitre 13. Sous-titre Kobongo la motema toko kufa. Mokolo moko bato mosusu baye kolobela Yesu makambo ya bato ya Galilée oyo Pilate abomisaki tango bazalaki koboma banyama pona kopesa mabonza na Nzambe. Yesu azongeseli bango. Lokola bato yango ya Galilée bakufaki ndenge wana, bokanisi ete masumu na bango eleki oyo ya bato mosusu ya Galilée. Te? Kasi nalobi na bino, soki bobongoli mitema te, bino nyonso bokokufa kaka lokola bango. Bongo bato zomi na mwambeto 18 personnes ya Jérusalem oyo bakufaki tango ndako ya Siloé ebukanaki. Bokanisi ete mabe na bango eleki ya bato mosusu nyonso ya Jérusalem. Te?
kasi nalobi na bino soki bobongo limite mate bino nyonso bokokufa kaka ndenge moko. Sous-titre lisapo ya nzete ya figi oyo ebota kambo mate. Yesu apesi ndakisa alobi moto moko akona ki nzete ya figi na elanga na ye. Mokolo moko ayekoluka ba figi kasi azwaki yango te. Bongo alobi na mosali ya elanga. Tala, mbula misato mobimba nazali koya koluka ba figi na nzete oyo kasi nazwaka yango te. Kata yango, ezali kobebisa mabele kaka pamba. Kasi mosali ya elanga azongi seliye. Mbuta muntu, tika yango nano mbula oyo na kotimbola mabele pene pene yango. Pe na kotia matiti ya kopola. Boye, tango mosusu, ekoki kobota bafigi na mbula ekoya. Soki bongo te, okokata yango. Sous-titre, Yesu abikisi mwasi moko na mokolo ya kopema. To mokolo ya sab, ya saba. Mokolo moko ya kopema, Yesu azalaki koteya na ndako ya lisanga. Mwasi moko azalaki wana, azalaki na molimo mabe epesa ye maladi ya kunki. Yango esi esali mbula zomi na mwambe to 18 ans. Mokongo na ye egumba mape, abandaki kokota kotelema mala. Tolobi boye. Mokongo na ye egumba mape, abandaki kokoka kotelema mala mute. Awa Yesu amoni ye, abengi ye pe alobi, mama obiki, maladi na yo esili. Asimbi ye na mbala moko kunki esili. Atelemi malamu pe abandiko kumi sanzambe. Kasi mokonzi andako ya lisanga asili kipo Yesu abikisaki moto na mokolo ya kopema. Bongo alobi na batu. Tozale na mikolo motoba ya mosala. Boyoka na mikolo wana po bo salisaka boyaka. Na mikolo wana po bo salisaka maladi na bino kasi boyaka na mokolo ya kopema te. Mokonzi azongiseli ye boye. Bino bozali bato ya lokuta. Na mokolo ya kopema moko moko na bino afungolaka ngombe na ye to punda na ye po akende komelisa yango mai. Boye te, bota la mama oyo, moto ya libota ya Abraham. Banda Satan kanga ye esi esali mbula zomi na mwambe, to 18 ans. Bongo, na sengela kite kofungola ye minyololo oyo na mokolo ya kopema. Awa alobi boye, banguna na ye bayoki soni penza kasi, bato nyoso basepela ki po na misala ya lokumu oyo ye ya salaki. Sous-titre lisapo ya mbuma ya moutarde. Yesu alobi ndenge nini Nzambe akotia bokonzi na ye. Nakoki komeka yango na nani? Ekokani na mbuma babengaka moutarde oyo moto moko akoni na elanga na ye. Ebimi pe ekomi nzete bongo bandeke eyeko sala bazala na bitape na yango. Sous-titre lisapo ya kisi ya mapa. Okoki kotanga yango na Matthieu 13 verset 31-33, Marc 4 verset 30-32. Yesu alobi lisusu, ndenge nini Nzambe akotia bokonzi na ye. Bokonzi ya Nzambe ekokani na kisi ya mapa. Mama moko asangisi yango na sani monene ya farine, bongo farine nyoso eye kovimba. Sous-titre porte ya moke, okoki kotanga yango na Matthieu 7, 13 à 14, kino na verset 21 à 23. Yesu azalaki kaka kolanda nzela na ye pona kokende na Jérusalem.
abandaki kokota na ba ville pe na ba mboka ya mike pona kote ya bato. Moto moko atuniye mokonzi, bato yo bako bika bazali mingi te. Yesu azongiseli ye. Bosala makasi pona kokota na porte ya moke. Nalobi na bino, bato mingi bako meka po, bako tela kawana kasi bako kokate. Mokole zali kolo ya ndako ako tele mape ako kanga ndako na fungola. Bongo bino boko zala na libanda pe boko banda ko beta porte pe boko loba. Mokonzi fungole la biso ndako. Kasi ye ako zongi selabino na yebi epai bino boutite. Bongo bino boko loba na ye to tiaki pe to melaki esika moko na yo. Tolobi boi. Bongo bino bokoloba na ye toliaki pe tomelaki esika moko na yo. Oteaki na balabala na biso kasi ye akozongisela bino lisusu na yebi epai bino bouti te. Bolongwa pene pene na ngai bino nyonso bato bozalaki kosala mabe. Kuna boko banda kolela pe kolia mino tango boko mona Abraham, Isaac, na Jacob pe ba profete nyonso bafandi na bokonzi ya Nzambe. Nzoka nde bino bako bwaka bino na libanda. Bato mingi ba kouta na epai moyi ebimaka pe na epai elalaka, na epai ya likolo pe na epai ya se. Bongo bako ya kozwa esika na feti oyo Nzambe ako salisa kuna na bokonzi na ye. Ya solo, bato mosusu oyo bazali sikoyo bato ya suka. Bako koma bato ya liboso. Pe bato mosusu oyo bazali sikoyo bato ya liboso bako koma bato ya suka. Sous-titre Yesu aleli pona Jérusalem. Yokoi kota yangondeko na Matthieu, chapitre 23, verset 37 à 39. Kaka na tango wana, ba farize mususu, ba ye pene pene a Yesu, balobi na ye. Ebongi malamu olongwa awa pe okende epai mususu, pambate, Herod alingi ko bomisa yo. Yesu a zongi selibango. Bokende koloba na mboloko wana, ete nazali kobenga na milimo mabe pe bo bikisa ba ko bikisa bato ya maladi. Na kosala bongo ti tango na kosilisa mosala na ngai. Kasi ebongi na landa mobembo na ngai lelo. Lobi pe lobi oyo ekuya. Pamba te esengeli baboma profete kaka na Jerusalem kasi epai mosusu te. Ah, bino bato ya Jerusalem, tango Nzambe atindelaki bino ba profete, boboyaka bango pe bobomaka bango na mabanga. Nzoka nde ngai mbala, na mekaki kosangisa bino pembeni na ngai. Ndenge soso asangisaka bana na yango na se ya mapapu. Kasi bino boboyaki. Yango wana Nzambe akosundola mboka na bino. Nalobi na bino, boko mona ngai lisusu te ti tango bokoloba. Kolo abenisa moto oyo aye na kombo na ye. Chapitre 14. Yesu abikisi moto na mokolo ya kopema. Mokolo moko ya kopema Yesu ake na ndako ya mokonzi moko ya bafarizien mpo na kolia. Bafarize bazalaki kotala ye na mayele. Moto moko aye kotele maliboso na ye. Azalaki na maladi evimbisaka nzoto. Yesu atuni boye na balakisi mibeko pe na bafarize. Mibeko na biso epesaka nzela ya kobikisa moto na mokolo ya kopema tote. Kasi bango bafandi nye. Bongo Yesu asimbi moto wana abikisi ye pe atiki ye akende. Nasima alobi na bango, soki mwana tongombe ya muke na bino ake tolobiboy. Nasima alobi na bango, soki mwana tongombe ya moko na bino
akwei na libulu ya mai, ye ako sala nini. Ako kende kobimisa ye noki ata ezali mokoli ya kopema, boete kasi bako kaki kopesa ye yanote na mutuna wana. Sous-titre kozala lufundu te. Yesu amoni ete bato yo farizien wana abengisaki bakomi kopona bisika ya lokumu, akamati yango lokola ndakisape apesi bango toliboyi. Soki moto abengisi yo na feti ya libala, kokende kofanda na esika ya liboso te, pamba te tango mosusu babengisi pe moto moko yo aleki yo na lokumu. Soki bongo kolo ya feti akoya koloba na yo, tikela ye esika wana. Boye okoyoka soni pe okokende kofanda na esika ya suka. Kasi yo soki babengisi yo na feti, kende kofanda na esika ya suka. Bongo tango nkolo ya feti akoya akoloba na yo, moninga na ngai yaka kofanda awa na esika ya liboso. Boye okozwa lokumu na miso ya bato oyo bafandi na yo na mesa. Ezali bobele ndenge wana po na moto nyoso oyo amikumisaka. Nzambe akitisaka ye pe oyo nyoso amikitisaka nzambe akumisaka ye. Nasima Yesu alobi na moto oyo abengisaki ye. Soki osalisi feti ko bengisa baninga na yo te, ezala bandeko na yo to bato ya libota na yo, tope bato ya mbongo oyo bafandaka pene pene na yo. Pamba te, soki osali bongo, mokolo mosusu bango pe, bako bengisa yo pe, bako zongisela yo bolamu oyo osalaki bango. Kasi soki olingi kosali sa feti, bengisa bato bakelela na bato bakufa makolo to maboko pe bato bakufa miso. Bongo, okozala na esengo po bango, bazali na eloko ya kozongisela yo te. Kaka nzambe moto azongisela kayo yango. Kaka nzambe moto akozongisela yo yango, tango okosekwisa bato, tango akosekwisa bato ya malamu. Tolobi boye. Kasi, soki olingi kosalisa feti, bengisa bato, bakelela na bato bakufa makolo to maboko pe bato bakufa miso. Bongo okozala na esengo po bango bazali na eloko ya kozongisela yo te. Kaka nzambe moto akozongisela yo yango tango akosekwisa bato ya malamu. Sous-titre lisapo ya feti monene. Okoyi kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu chapitre 22 verset 1 à 10. Moto moko na kati ya bato oyo bafandaki na mesa, awa ayoki boye alobi na Yesu. Esengo mingi na moto oyo akozwa esika na feti oyo Nzambe akosalisa kuna na bokonzi na ye. Yesu alobi na ye. Moto moko alingaki kosalisa feti moko ya monene pe abengisi bato ebele. Awa tango ya kolia ye kokoka, atindi mosali na ye akende koloba na bato oyo ye abengisaki. Boya, nasi na bongisi biloko nyonso, kasi bango nyonso babandi kosenga bolimbisi ndenge moko. Moto ya liboso alobi na ye, nauti kosomba elanga moko pe nasengeli kokende kotala yango. Limbisa ngai en tout cas. Mosusu alobi, nauti kosomba bangombe zomi pe nakei komeka yango soki ezali makasi. Limbisa ngai ndeko. Pe mosusu alobi, nauti kobala kaka mikolo yo yango wana nakoki koya te. Mosali azonge epa ya mokonzi na ye pe ayebisi ye makambo nyonso. Bongo ye asiliki pe alobi na mosali na ye, kende noki na bawenze pe na babalabala pe memela ngai bato bakelela, bato bakufa makolo to maboko, bato bakufa biso pe bato ya tengu tengu. Na sima ya mwa ntango moke, mosali aye pe alobi, mokonzi, nasali ndenge otindaki ngai.
kasi bisika ezali nanu. Bongo mokonza lobi na mosali na ye. Kende na banzela oyo ezali na esobe pe koti sabato na makasi po ndako na ngai etonda. Na lobi na bino, na kati ya bato oyo ba bengi saki liboso ata mokote akozwa esika na feti na ngai. Sous-titre pona kokoma moyekoli ya Yesu. Okoyi kota yango na mokanda ya Matthieu pe lokola chapitre 10 verset 37 à 38. Bato mingi bazalaki kolanda Yesu. Ye abaluki pe alobi na bango. Moto oyo alingi koya epai na ngai akoki kozala moyekoli na ngai te. Soki azali kolinga liboso tata na ye, mama na ye, mwasi na ye, bana na ye tope bandeko na ye ezala ata moyi na ezala ata bomoyi na ye moko moto oyo aboyi komema kulusu na ye pe kolanda ngai akoki kozala moyekoli na ngai te pamba te na kati na bino moto oyo alingi kotonga ndako moko ya molayi asalaka nini Liboso afanda kananu pe akanisaka talo ya ndako po ayeba soki akokoka kosilisa yango. Soki asali boyete ata kosima ya kotonga fondation tango mosusu akokoka kosilisa ndako te pe bato nyonso oyo bakomona bongo bakobanda koseka ye. Akoloba moto oyo abandaki kotonga ndako kasi akoki kosilisa yango te. Ndenge moko pe mokonzi ya mboka oyo azali na basoda 10,000. Soki alingi kobunda na mokonzi mosusu oyo azali na basoda 20,000 asalaka nini. Liboso afandaka nanu pe amitunaka soki akokoka kolonga. Soki amoni ete akokoka te Atindaka bantoma epai ya mokonzi wana tango azali nanu mosika po bayokana. Yesu abakisi. Bobele ndenge wana pe moto moko te na kati na bino akoki kokoma moyekoli na ngai soki atiki bomengo na ye nyonso te. Sous-titre Mungwa oyo ezanga tina. Okoyi kota yango na Matthieu 5, chapitre 5, verset 13, tope na Marc 9, verset 50. Mungwa ezali eloko ya malamu, kasi soki mungwa ebungisi elengi, ndenge nini bakoki kozongisa elengi na yango. Ezali lisusu na tina te, bakoki kutu kotia yango te na matiti ya kopola oyo bato basalelaka bilanga. Kasi babwa kaka yango na libanda moto azali na matoyi ayoka chapitre 15 sous-titre meme oyo ebungaki emonani koyi kota yango na Matthieu 18 12 à 14 Mokolo moko ba futi simpaku na bato ya tolobi boy. Mokolo moko ba futi simpaku na bato ya masumu bayaki bango nyonso epai ya Yesu pona koyoka ye. Ba farize na balakisi mibeko ba komaki koyimayima pe balobi. Moto oyo azali koyamba bato ya masumu pe azali kolia na bango esika moko. Bongo Yesu apesi bango ndakisa oyo. Soki moto moko na kati na bino azali na ba meme kama moko to 100 meme. Pe soki abungisi meme moko akosala nini? Akotika ba meme na ye tuku libwa na libwa to dona 9 to 89 na esobe pe akokende koluka meme oyo ebungi ti akozwa yango soki amoni yango akoyoka esengo mingi akotia meme yango na mapeka pe akozonga na mboka na ye na sima akobenga baninga na bato oyo bafandaka na ye pene pene bongo
akoloba na bango boya to sepela po na moni meme na ngai oyo ebungaki na lobi na bino na mboka ya Nzambe pe ekozala ndenge moko soki moto moko kaka abongoli motema bakoyoka esengo mingi koleka esengo oyo bazali koyoka po na bato ya malamu tuku libwa na libwa to 99 personnes oyo bazali na posa ya kubongola mitema te. Sous-titre, mbongo oyo ebungaki emonani. Pe lisusu soki mwasi moko azali na mbongo zomi ya bibende na ya argent. Pe abungisi moko akosala nini? Akopelisa mwinda, akokomba ndako pe akoluka yango malamu ti akomona yango. Tango akozwa yango, akobenga baninga na basi oyo bafandaka na ye, pene pene bongo akoloba na bango, boya to sepela po na moni mbongo na ngai oyo ebungaki. Nalobi na bino ndenge moko pe ba angelu ya Nzambe, bako sepela mingi po na moto ya masumu moko abongoli motema. Sous-titre, mwana oyo abungaki amonani. Yesu alobi lisusu. Moto moko azalaki na bana mibale ya mibale. Mwana ya leki alobi na tata na ye. Tata, kabola bomengo na yo, pesa ngai oyo ya ngai ndambo. Bongo tata wana akaboli bomengo na ye na bana na ye mibale. Mwana ya leki, awa azwi oyo ya ye ndambo. Ateki yango pe sima ya mwa mikolo akei na mboka moko ya musika. Kuna asali mobulu pe abebisi mbongo na ye nyonso. Tango atikalaki maboko mpamba, nzala mingi ekoti na mboka wana pe abandi kokelela. Akei koluka mosala epai ya moto moko ya mboka yango pe ye atindiye na esobe po na kokengela bangulu. Azalaki na posa kutu ya kolia bambuma oyo bangulu, ezalaki kolia, kasi moto moko te apesie yango. Bongo, abani kokanisa pe amilobi, basali nyonso ya tata na ngai, bazali kolia ndenge balingi, kasi ngai awa nazali kokufa na nzala. Na kozonga epa ya tata na ngai pe na koloba na ye. Tata, nasalaki mabe na miso na Nzambe pe na miso na yo. Ozwa ngai lisusu lokola mwana na yo te, kasi kamata ngai lokola moto na yo ya mosala. Bongo, asimbi nzela pe azonge epa ya tata na ye. Tango, azalaki nanu mosika, tata na ye amoni ye pe ayoki mawa mingi penza. Bongo, akei mbangu koyamba ye. Mwana alobi na ye, tata, nasalaki mabe na miso ya Nzambe, pe na miso na yo. Kozwanga lisusu lokola mwana na yo te, kasi tata na ye alobi na basali na ye boye. Bo mema noki mbilamba oyo eleki kitoko. Bo latisa ye yango. Bo tia ye pete na mosapi pe bo latisa ye sapato. Bo mema mwana ngombe ya mafuta, bo boma yango, to lia pe to sala feti. Pamba te, mwana na ngai oyo a kufaki, kasi azongi lisusu na bomoi. Abunga ki pe tala amonani lisusu. Bongo babandi feti moko ya kafu kafu. Na tango wana mwana ya lukulutu, azalaki na bilanga azongi pe a komi pene pene andako. Ayoki makelele ya bato bazali kobeta miziki pe kobina. Abengi mosali moko pe atuni ye. Likamo nini na ndako? Mosali wana azongi selie. Leki na yo azongi. Bongo tata na yo abomisi mwana ngombe ya mafuta. Po amoni ye lisusu na nzoto makasi. Kasi kulutu awa ayoki boyi asiliki pe aboyi kokota na ndako. Bongo tata na ye abimi po na kobondela ye. Kasi azongiseli tata na ye boye. Tata, ngai nasaleli yo mbula ebele. Ata mokolo moko te.
na boya ko tosa maloba na yo. Kasi mokolo mokote opesa ngai ata mwana ntaba pamba po na lia pe na sepela na baninga na ngai. Nzoka nde mwana na yo wana abebisi bomengo na yo nyonso na basi ya ndumba. Pe lokola ye azongi obomeli ye mwana ngombe ya mafuta. Tata alobi na ye, mwana na ngai, yo ozalaka tango nyonso na ngai. Biloko na ngai nyonso ezali pe ya yo. Bongo, tosengeli kosala feti pe kosepela po leki na yo akufaki kasi azongi lisusu na bomoi. Abungaki pe tala amonani lisusu. Chapitre 16, sous-titre Kapita ya Mayele. Yesu abeteli bayekoli na ye lisapo mosusu alobi. Moto moko ya mbongo azalaki na Kapita. Bongo bato bayeko yebisa ete Kapita na yo azali kobebisa biloko na yo. Abengi epe alobi, makambo nini na yo kipo na yo. Lakisa ngai ndenge ozalaki kosala mosala na yo pamba te okoki lisusu kozala Kapita te. Kapita amilobi, mokonzi na ngai, alongoli ngai na mosala na sali nini. Kosala bilanga na kokate pe kosenga senga ezali soni mingi. Ah, na yebi eloko na kosala. Na kosepelisa bato po babanda koyamba ngai na bandako na bango tango na kolongwa na mosala. Bongo abengi bato nyonso oyo bazalaki na banyongo ya mokonzi na ye. Atuni na moto ya liboso boye, ozali na nyongo ya boni epai ya mokonzi na ngai. Moto wana azongisi, batono kama moko to 100 tono ya mafuta. Kapita alobi na ye, kamata mokanda ya nyongo, fanda noki pe koma, batono tuku mitano to 50 kaka. Atuni na mosusu, yo ozali na nyongo ya boni. Ye azongisi, basaki 500 ya bleu. Kapita alobi na ye, kamata mokanda ya nyongo pe koma basaki 400. Mokonzi akumisi Kapita wana ya mabe, po na mayele na ye alobi, bato oyo balukaka bomengo ya mokili basalaka makambo na bango na mayele. Baleki kutu ba oyo balukaka kotambola na moyi. Yesu abakisi, ngai nalobi na bino, mbongo e kosaka bato mingi, kasi bino bosalelaka yango po na kozwa baninga. Boye tango makambo ya mbongo e kosila, bango bako yamba bino na mboka ya seko. Moto oyo bokoki kotiela ye motema na makambo ya mike, bokoki pe kotiela ye motema na makambo ya minene. Moto oyo bokoki kotiela ye motema te na makambo ya mike, bakoki pe kotiela ye motema te na makambo ya minene. Bongo soki bakoki kotiela ye bino motema te na mbongo oyo ekosaka bato, nani akopesa bino bomengo ya solo? Soki bakoki kotiela bino motema te na biloko ya bato mosusu, ndenge nini Nzambe akoki kopesa bino bomengo oyo abombeli bino? Mosali moko te akoki kosalela bakonzi mibale. Soki azali koyina moko, akolinga mosusu. Soki azali kotosa moko, akoboya mosusu. Bokoki kosalela Nzambe te soki bozali baumbu ya mbongo. Sous-titre Mibeko ya bokonzi ya Nzambe. Bafarize oyo bayokaki maloba wana, bazalaki kolinga mbongo mingi, bongo babandi koseka Yesu. Yesu alobi na bango, bino bomilongisaka na miso ya bato ete bozali bato malamu, kasi Nzambe ayebi mitema na bino. Boye ba ete makambo oyo bato bamonaka minene, Nzambe amonaka yango pamba. Nzambe apesaka bato na ye mibeko ya mo. Tolobi boye,
Nzambe apesaka bato na ye mibeko ya Moïse pe batoli ya ba prophète. Kasi kobanda eleko ya Yohane Mobatisi ayaki bazali kosakola sango malamu ete Nzambe alingi kotia bokonzi na ye pe moto nyonso azali kosala makasi po akoma moto ya bokonzi ya Nzambe. Ata soki likolo na se ekoki kolimwa kasi bakoki kolongola eloko moko te na mibeko ezala ata mwa lettre moke. Moto nyonso oyo atiki mwasi na ye pe abali mosusu azali kosala kindumba. Pe moto abali mwasi oyo mobali mosusu atiki azali kosala kindumba. Sous-titre Moto ya mbongo pe Lazare. Na mboka moko ezalaki na moto moko ya mbongo. Ye azalaki kolata bilamba ya kitoko pe ya talo. Bikolo nyonso azalaki kolia malamu lokola nde azali na feti. Pe moto moko ya kokelela azalaki kolala na porte ya ndako na ye kombo na ye Lazare. Nzoto na ye etonda na bapota. Azalaki kaka kozela mwa ndambo ya biloko oyo moto ya mbongo atikaka. Ata kutu bambwa, ezalaki koya kolembola bapota na ye. Moto ya kokelela kufi pe ba angelo ba memie na likolo na esika ya lokumu, pene pene ya Abraham. Moto ya mbongo ayeko kufa. Bakundiye, mbongo azalaki komona pasi mingi. Tolobi boy. Moto ya mbongo ayeko kufa. Bakundiye, bongo azalaki komona pasi mingi na lifelo. Atali na likolo amoni Abraham mosika na Lazare afandi pene pene na ye. Abeleli ye, tata Abraham yokela ngai mawa. Tinda Lazare atia songe ya mosapi na ye na mai. Pe atangisela ngai yango na lolemo pamba te nazali komona pasi mingi na moto yo. Abraham azongisi, mwana na ngai, kanisa ete ozwaka bomengo mingi tango ozalaki na bomoi, kasi Lazare azalaka komona kaka pasi. Sikoyo mawa na ye esili pe yo okomi komona pasi. Omoni kutu libulu moko ya monene ezali na kati na biso na bino. Yango wana, bato oyo balingi kolongwa awa po baya epai na bino. Bakokate pe moto moko te akoki kolongwa kuna po aya epai na biso. Moto ya mbongo alobi, tata soki bongo na bondeli yo tinda Lazare epai ya libota na ngai. Pamba te na tika bandeko mitano. Akende kokebisa bango po bango baya te na esika oyo ya pasi. Kasi Abraham azongisi, bandeko na yo bayebi mibeko ya Moïse na batoli ya baprofete. Batosa yango. Moto ya mbongo alobi, te tata Abraham, wana ekoki te, kasi soki moto moko oyo akufa akeye epai na bango, bako bongo la mitema. Kasi Abraham azongiseli ye, soki balingi koyokela Moïse te na baprofete, bakondima pete ata soki moto akufa asekwi.